Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma ba mvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana ye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akadela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana ye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema ba plastique tokomema liberi tokomema ba moto tokomema mituka tokomema eboko na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema kumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na mino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. J'ai dit et là mon abalandinyo so ya info linga la journée ya peuple pour na peuple to funga ba sango la biso pour na côté sabino ko na président non vibrité. J'ai dit là mon abalandinyo so ya info linga la journée ya peuple pour na peuple to funga ba sango la biso na présidence Bosimba ko chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki présent na banque pour na ouverture ya forum ya coopération sino-africaine focale na mokuse o ebandaki le 4 septembre pe kozala clôturer le 6 septembre. Héritier Mapinde m'a pesi biso ba détail. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé à la cérémonie officielle ya ouverture ya 9e forum na Oyo Etali coopération Chine-Afrique Oyo et Bandaki mokolo ya mercredi 4 septembre pe ekozala clôturé le 6 septembre 2024. Une vingtaine de chefs d'État et de gouvernement bazali ko participer na événement Oyo ezali ko consacrer mingi rapprochement entre Chine et Longona Afrique pour na ko relever ba défi ya développement pe ko créer plateforme moko ya maximisation ya ba opportunité ya coopération multilatérale. Bosimba Keba assise Oyo ezali ko constituer pour na RDC principale destination ya ba investissement chinois na Afrique na 2023 ezalaki occasion pour na ko renforcer partenariat stratégique entre Chine et Longona RDC. Bosimba ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé ki mokolo ya mercredi 4 septembre 2023 na traditionnel banquet Oyo homologue na ye chinois Xi Jinping a pesamelaki ye et Longona mwasi na ye Peng Liyuan. Une vingtaine de chefs d'État et de gouvernement présents dans la capitale chinoise, bango pe ba participa ki Bosimba ke Fokak Oyo ezali bongo plateforme Oyo ezali ko favoriser la relation entre Afrique et Longona Chine. Pour la 9e édition Oyo, thème central na yango ezali promotion ya modernisation Oyo etongami na communauté ya avenir sinon africaine. Pour na ba assise Oyo, Chine alingi akolisa ba terrain ya boyokani pour na ko renforcer bolingo pe boyokani pour na ko kolisa coopération. Président et Assemblée nationale honorable Vital Kamerhe Abetaki Masolo, mercredi 4 septembre, et l'ongona délégation et Assemblée et à jeunesse et à Union africaine section RDCO et Kambama Kina président Nayango Jacob Kambwa. Héritier Mapine m'a pesi sur détail.
Président et Assemblée nationale, professeur Vital Kamerhe à Betaki Masolo, mercredi 4 septembre, et l'ongona délégation, il y a Assemblée, il y a Jeunesse, il y a Union africaine, session RDC, Oyo Bamemamaki et pas il y a Jack Kambwa, président et a pays, il y a structure Oyo. Masolo Oyo, et si sitaki cahier de charge, il y a structure Oyo, et zako s'annoncer na mikolo zako ya, il y a tourné na ba province Yamboka, pour na kokende kokutana, na ba réel problème, il y a jeunesse congolaise, na ba particularité nyonso propre à zone géographique nyonso na ba contexte actuel. Tourner Oyo et ko permettre na ensemble ya bilingue ya Union africaine session RDC ya ko produire intention ya ba décideur livre blanc en rapport ya bilingue. Nangambo mosusu délégation salaki plaidoyer pour na Assemblée nationale à kotisa yango na budget ya l'état ligne budgétaire Oyo dédié na fonctionnement ya structure Oyo. Kaka na occasion Oyo, Jack Kambwa a rappelé na président et Assemblée nationale nécessité ya kozwa ligne budgétaire pour na ko soutenir bilenge nyonso Oyo baza ko représenter République démocratique du Congo valablement na ba événements internationaux. Président et Assemblée nationale na qualité na ya organe législatif pe budgétaire en tant que représentant ya likolo na ba institution ya mboka na biso ayoka ki ba requête pe a répondaki favorablement ya kopé sa biso ba orientation na ba point belé o eza important ya ko prendre yango en compte na ba démarche na biso ndenge Jack Kambwa président ya pays ya Assemblée ya bilenge ya Union africaine section RDC a déclaré qui président et Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe a sepelaki na initiative pe insister na intention ya ko accorder évaluation ya niveau ya formation pe instruction ya bilenge na tina ya kozwa tableau potentialité ya jeunesse Oyo en tant qu'acteur ya développement économique pe social ya mboka. Yango et ko permettre na ba décideur ya ko améliorer objectivement secteur éducatif. À promettre soutien à l'Assemblée nationale pour accompagner section RDC et Assemblée ya Bilingue ya Union africaine na ba démarche. Première ministre Judith Suminwa Tuluka ayambamaki mercredi 4 septembre na immeuble ya hôtel du gouvernement délégation ya mission ya Nations Unies pour la stabilisation en RDC MONUSCO na mokuse oye kambamaki na représentant spécial adjointe pour la protection pe ba opération ya MONUSCO Nathalie Kaila. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka a yambaki na audience mercredi 4 septembre 2024 na immeuble ya gouvernement délégation ya mission ya organisation ya ba Nations Unies pour la stabilisation ya RDC et kambamaki na représentante spéciale adjointe pour la protection pe ba opération ya MONUSCO Vivien Van de Père. Bouena masolo na bango elongo na premier ministre Judith Suminwa batelisaki disponibilité ya ko apporter assistance sanitaire pe psychosocial na ba prisonnier oyo baza affecté na tentative ya évasion oyo esalemaki na butu ya le premier protocole le 2 septembre 2024 basi oyo bazali victime ba viol na prison centrale ya Makala bango bazali visé na urgence na programme d'aide sanitaire oyo ya MONUSCO balobi bazali ko souhaiter kotalisa la sincère condoléance na bango suite na événement tragique oyo esalemaki na prison centrale ya Makala balobi bayoki pasi mingi na ndenge bato bakufi pe bato misusu bazoki kati na ba détenu boye bango batalisi ke ba famille oyo nyonso bazali victime na période oyo ya pasi bango bazali kotalisa assistance na bango epai ya gouvernement ndenge madame Vivien Van de Père atalisaki alobi baye ko apporter aide moko d'urgence pe sanitaire pour na ko soutenir na lombango bato nyonso bazali victime ya tentative ya évasion mingi penza basi elongo na ba kit pe aba prévention ya ba maladie ya ndenge na ndenge chef ya délégation ya MONUSCO na ngambo mosusu akumisi engagement pe détermination ya premier ministre Judith Suminwa na protection ya territoire national pe sécurité ya ba personne elongo na biloko na bango na tina wana gouvernement abandi déjà kotia en œuvre ba action oyo ezalaki prévu pour na pilier de ya programme d'action na 2024-2028 pour na ko garantir meilleure sécurité na population. Toti Kalakaka na masolo Italie, première ministre Madame Judith Suminwa akitaki mercredi 4 septembre na prison centrale ya Makala na cadre ya visite de suspension na sima ya tentative ya évasion o esalamaki kuna Nathalie Kaila apesi so ba détail. 48 heures
après tentative ya évasion ya ba prisonnier kuna na prison centrale ya Makala, Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka asalaki descente kuna na prison. Chef ya gouvernement alingaki ye moko a inspecté ba locaux ya centre pénitentiaire o ya Kinshasa afin ya koévaluer ampleur ya ba dégâts. Azalaki accompagné na quelques membres ya gouvernement, notamment vice-premier ministre, premier ministre ya intérieur Jacques Chabani, ministre ya droits humains Chantal Chaboumwa Vita, vice-ministre ya justice Samuel Mbemba, pe ya défense Samuel Adubengo Awato, pe lisusu directeur général adjoint ya prison ya Makala. Sur place, patron ya exécutif central a visité qui pavillon 2, 3, 4, P9, P bâtiment administratif ya cuisine et longola dépôt alimentaire oyo baziki saki. Tango ba prisonnier baninga ki ba évaluer boye ba ke bilan provisoire eza bongo ya 129 morts wapie payi 24 bakufa ki na bal pe 59 bazokaki na souci ya koyeba likambo nini elekalaki kuna. Judith Suminwa Tuluka atuna ki mituna epa ya ba prisonnier pona ko confirmer initiative oyo ba prisonnier balobi e banda ki bongo na pavillon 4. Pavillon 9, oyo ezalaki réservé na basi. Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka ye asololaki bongo na basi misusu oyo baza victime ya violence sexuelle tango drame oyo ebandaki kosalema. A insistaki pona kolukela bango bakisi en urgence pour la meilleure prise en charge médicale na bango. Je pense qu'il était important pour moi de venir me rendre compte de la situation actuelle. S'agissant du premier communiqué, comme on l'a dit, les enquêtes sont encore en cours. Il y a une commission qui a été mise en place, les enquêtes sont en cours. Il faut laisser le parquet déterminer ce qu'il en est exactement. Mais pour moi, c'était aussi important de venir voir comment les choses sont en train de se rétablir. J'ai visité quelques pavillons, notamment celui des femmes. J'ai discuté avec elle, il est important, et c'est ce qui est en train de se mettre en place, la prise en charge médicale, mais aussi assurer l'alimentation. Comme vous le savez, je ne sais pas si vous le savez, mais tout le dépôt qui servait de réserve en alimentation a été brûlé. Et donc, raison pour laquelle hier, ça a été un peu difficile de reconstituer l'alimentation pour les prisonniers. Mais là, je viens de vérifier, ils ont déjà eu... la cuisine est en plein fonctionnement, donc aujourd'hui. Patron ya exécutif central a annoncé qu'il est sous poursuite ya processus ya kobimisa bato na prison centrale ya Makala, loko les ala qui prévu na programme d'action. Suite à la tentative et évasion et salamaki le 1er na le 2 septembre 2024 na prison centrale ya Makala na Tinawana, conseil supérieur ya magistrature basanganaki mercredi 4 septembre 2024 pour na couper sa position na bango. Bolanda. Nasima ya événement oyo euti kosalema weekend eleki na ville ya Kinshasa mingi penza tentative ya évasion oyo esalemaki na centre pénitentiaire et de rééducation ya Kinshasa seperka na mokuse epai wapi ba prisonnier ya centre oyo balingaki babima pe batu ebele bakufaki na tina wana conseil supérieur ya magistrature mingi penza basanganaki mokolo ya mercredi 4 septembre 2024 epai wapi bavandaki pona kotala eloko nini esengeli baloba par rapport ya makambo nyonso oyo ezali koleka na mboka surtout ndenge batu ebele bazali kolobela makambo ya justice na tina wana na sima ya masolo na bango ya conseil supérieur ya magistrature oyo ekambamaki na président na yango Dieudonné Kamuleta Bunde na suka ya masolo vice-président ya conseil procureur près ya cour constitutionnelle boye apesaki communiqué pour na kotalisa boye bureau ya conseil supérieur ya magistrature bango basanganaki le 4 septembre 2024 na salle ya plénière ya cour constitutionnelle na sujet ya tentative ya évasion oyo esalemaki na butu ya le premier kino na tongo ya le 2 septembre 2024 na prison centrale ya Makala boye note circulaire numéro 008/CAB/ME/MUN boye ya 2024 ya le 2 septembre 2024 ezalaki signé et
epai ya vice-ministre ya justice pe oyo azali kolobela interdiction to kopekisa batinda badetenu to bato bakangami à titre préventif na prison centrale ya Makala to na prison militaire ya Ndolo. Na tina wana bureau atalisi ke prison centrale ya Makala etongamaki depuis 1957 ezalaki na capacité ya accueil ya 1500 détenus pour la population il y a plus ou moins 250 000 habitants na tango wana na ville ya Kinshasa. Kasi tango population ezali komata pe ezali kokola boye criminalité ezali pe kokola esengeli ba solution eye bana kozwama pona oyo etali ko résoudre des problèmes ya surpopulation carcérale kuna na prison ya Makala oyo ezali bongo kosenga pe kotonga ba prison mosusu ya sika to ba maison d'arrêt na tina wana esengeli ko appliquer mobeko ya détention pe lisusu ya ba régime pénitentiaire na République démocratique du Congo. Boye conseil supérieur atali lisusu pona point ya mibale balobi contrairement na ba déclaration oyo esalemaki na sortie médiatique ya vice-ministre ya justice boye ba magistrat bango bazali responsable te ya tentative ya évasion oyo esalemi na prison centrale ya Makala. Boye batalisi ke arrestation ezali bongo exception kasi liboso ya hosto komata ya criminalité na ville esengeli ba arrestation to ba détention eye bana kosalema epai ya ba magistrat oyo bazali ko constituer réponse moko légale pe ya malonga pour na ko sécuriser population na tina wana moto oyo azali suspect azali soupçonné pour na kosala infraction to pe ko violer mobeko esengeli kosenga na ba magistrat bakanga ete to pe ba transférer na prison te wana ezali bongo violation moko ya makasi ya mobeko surtout ezali manière ya ko installer na kati ya société ya République démocratique du Congo ba règle moko ya vengeance privée pe ya loi ya plus fort na tina wana balobi ba déclaration ya vice-ministre ya justice yango ezali bongo de nature ya ko exposer ba magistrat et pa ya population amona ke bango bazali kosala mabe boy totalisi ke na kati ya institution publique eza na cadre moko ya concertation entre conseil supérieur ya magistrature pe ministère ya justice yango ezali lieu moko indiqué pour na ko traiter ba question nyonso oyo ezali kosenga na administration ya justice boy bureau ya conseil supérieur ya magistrature bango bazali kosenga na ba magistrat bayeba na kokoba mosana bango na kotosaka constitution pe mibeko ya République démocratique du Congo pour na kokolisa état de droit na République démocratique du Congo na tina wana bango ba bengami kotika la kimia pe ko respecter na circonstances nyonso ba règle ya éthique pe ya déontologie. Vice-gouverneur ya ville ya Kinshasa Edi Iyeli Molangi akitaki na Toron week-end l'équipe pour na ko superviser opération ya coup de poing. Héritier Mapindeme. À quelques semaines, ya bozongi ya mvula na ville province ya Kinshasa, gouvernement provincial ya Kinshasa azali kokoba na kotika te opération babengi coup de poing na curage ya ba différentes rivières ya ville province ya Kinshasa pour lutter contre l'inondation. Bosimbake week-end eleki vice-gouverneur ya ville ya Kinshasa son excellence Edi Iyeli Molangi a supervisé ki misala ya curage ya la rivière Kalamu pe Malebo. Azalaki ye mon côté azalaki accompagné na ba ministre provinciaux ya UTPR Alain Chilungu pe Léon Mulumba ya environnement nyonso ebandaki na rivière Kalamu na Pombo Kasa pe na avenue Victoire na commune ya Kalamu mingi penza na rivière avant kokoma na Malebo na commune ya Ngalema assistaki pe a participaki na évacuation ba déchets pe ya ba assainissement na ba veni oyo ezwami pene ya hôtel Malebo na commune ya Kintambo. Vice-gouverneur asengaki na population na prise de conscience collective pour na kobundisa insalubrité to pe bosoto na ville ya Kinshasa. Asukaki wana te asadresaki lisusu na population le long ya rivière Malebo bango nyonso ateyaki bango batika kobwaka ba déchets kuna yango nde ezali kosala ke ba inondation esalema boye pona ko clôturer tournée na ye Edi Iyeli Molangi accompagné na ministre provincial en charge ya environnement Léon Mulumba bakendaki lisusu na quartier 20 mai na avenue Université na croisement ya boulevard Sendwe epai wapi ayaki kotala construction anarchique moko kuna ezali ko empêcher bato baleka ikangi vraiment nzela. Sur place vice-gouverneur Edi Iyeli Molangi asengaki démolition na yango population azangaki te kotalisa esengo na ye.
quelque part ça peut l'État a raison parce que le peuple le même peuple que l'État n'existe pas. Donc vous avez besoin de sentir autorité à l'État parce que quelque part sur l'État il y a la place de pas aussi. Et ça la gâté de konangai. Bana ba bel style elo ko ça la gâté. Poni bulobi que l'État c'est mabé. Qui a ça la mselati. Vous avez une réputation de l'État. Bien, nous n'avons pas mon chef de l'État, nous avons bloqué la boue, la place de l'État, il y a un tiers. Et la guisine, pour dire que c'est un bon délai. Na même occasion, moto babengi papa social a qui tourné na ye na commune ya Kinshasa et pa wapi accordaki 48 heures et pa ya batonyoso batongi na place publique baye bana koza ba mesure pambate démolition kalamingité et kosalema mercredi 4 septembre 2024. Ba descente pe ba tourner ya boye ya ba konzi ya ville ya Kinshasa ezali kotalisa ke opération Kinshasa et Kobonga mbalo ezali slogan te descente ya vice-gouverneur Edi Iyeli Molangi na terrain population a beti maboko pe balobi akoba kakaboy. Tout changer chapitre pour la côté Sabinoko 2G à Caisse nationale et à sécurité sociale CNSS Namokuse Charles Moudiaï Aziba félicitations et à Association internationale de sécurité sociale AISS Nandenge ba organiser qui ba journée porte ouverte il y a le 25 on a le 26 juillet Nadine Assona reportage. Association internationale de la sécurité sociale AISS Namokuse et SOPIDG et Caisse nationale de sécurité sociale moi Namboka Charles Moudiaï Kazadi ba fleur pour na récite ya ba journée porte ouverte ou a organisé le 25 et le 26 juillet na ville province à Kinshasa et pa Iwapi ezala qui consacré na rôle ya association na kati administration ya sécurité sociale kuna bato ya ndenge na ndenge bazwa ki par na ba journée yango y compris bureau ya liaison ya association internationale ya sécurité sociale Afrique centrale Blaisak Namokuse oyo par na bango ezala ki kolobela ba journée oyo na nzela ya ba réseaux sociaux kutu ba créa ki stand oyo ba dédia ki yango na AISS qualité na AISS oyo qualité ya ba travaux na bango etika ki association internationale ya sécurité sociale indifférente te oyo ba félicité pe initiative na bango au cours ya ba journée porte ouverte oyo CNSS ayambaki Blaisak pe apesaki occasion na officier ya liaison ya AISS Tigi Elebe pe ba collaborateur na ye na co-présenté et pas ba visiteur AISS pe na bureau de liaison na kobeta kasete na oyo etali rôle ya comité directeur ya Blaisak ya ba pays membre ba ligne directrice ya AISS ba activité ya Blaisak na ba perspective nango kuna ba visiteur ba sepelaki makasi na ndenge Blaisak ba disposaki ba information na rôle oyo AISS ezali ko jouer pour na ko assurer excellence ya administration ya sécurité sociale pe ba télécharger ki code QR pour na et permettre bango ba consulter tango nyoso ba ligne directrice ya AISS pendant ba journée yango Blaisak et menaki enquête moko et pas ba visiteur oyo ba yaki ko se renseigner na stand na bango kuna 32% ba talisi bango ndenge ba yebi Blaisak kaka na ba porte ouverte 13% ba yebeli bango na nzela internet 5% na nzela ya bato pe 50% grâce na ba séminaire technique ba visiteur ba apprécier ki stand ya Blaisak na ba innovation na bango oyo ezali lié na TIC pour na collecte ya ba information accès na ba ligne directrice ya AISS oyo ba saluer impulsion oyo epesamelaki président ya comité directeur PDG ya CNSS Charles Moudiaï Kazadi oyo yemoko asalaki tour ya ba stand. CNSS, une sécurité sociale pour aujourd'hui et demain. Ba Jean P. Cadre ya Metelsat Bakitaki mercredi 4 septembre na primature pour na kosenga amélioration ya ba condition na bango et pas ya première ministre Judith Soumina Tuluka héritier mapindemi apesi so ba détail.
Agent pe ba cadre ya Metelsat bazali déterminé ko récupérer ba droit na bango. Une fois de plus, agent Oyo et Longo na ba cadre ya Metelsat se retrouva qui mercredi 4 septembre 2024 na primature. Objectif c'est moko revendication et ba droit na bango Oyo ezali vraiment bafoué. Ensemble, la délégation syndicale, bango nyonso bazala qui présent, manifester liboso ya représentation ya chef ya gouvernement Oyo a dépêché qui nambala moko, conseiller principaux na ye. Bango rassurer na délégation ya agent pe cadre ya Metelsat que dossier Oyo bazali ko s'investir na yango déjà. Vice-premier ministre et ministre en charge de transport, voie de communication et des enclavements azali déjà interpellé pour que Metelsat aille bana ko zongela ba droit na ye. Bosimba ke awa dossier pour na makambo etali barème salarial y compris signature ya arrêté Oyo ezali ko répartir ba tâche entre RVA et Longona Service ya météorologique national ya République démocratique du Congo et ça déjà un traitement pour que Mikolo ezali koya Metelsat azala invité pour na site moko favorable na ngambu ya primature. Bosimba ke lokola mama Judith Soumino Atuluka a koti makambo oyo kala mingi te Metelsat a ko retrouver ba droit na ye ba sitin et salami pe ebele to banzi kembala oyo solution et komonana. Ce jour nous venons d'être reçus par Madame la Première ministre, donc son représentant, parce que nous avons fait le sit-in concernant Madame la Première ministre, mais hélas, elle est occupée par rapport à la situation qui prévoit actuellement dans le pays avec autant de morts. Nous avons été reçus par le conseiller, l'un de ses conseillers principaux, et ce conseiller-là nous a très bien reçus, évidemment nous a rassurés d'avoir eu les dossiers et il va s'imprégner du dossier, il va s'investir lui-même pour que le VPM du transport soit interpellé, pour que nous ayons sur les deux dossiers posés, nous puissions avoir une suite favorable. Pona kolata ba sapatu ya qualité awa na RDC to na ville ya Kinshasa solution ezakaka na présidence de la SAP et pas ya Papa Griffe na 7e résidentiel juste na petit boulevard ndenge héritier mapinde me atalisi. Papa sinangai e utako apio. Baye nyonso balinga kolata ba sapatu kitoko sa père d'état mwana mboka Basile Semopa alias Papa Griffe Cocobar de la SAP asali esika pona ba congolais nyonso bayeba na kozwa mokoto ya kitoko sandal lipapa ba ceinture pe biloko ya ndenge na ndenge nyonso ezali kosalema epai ya mwana mboka sa père d'état Papa Griffe boye na présidence de la SAP epai wapi ba mokoto bozali komona ezali kosalema euti na Italie euti bisika mosusu te kaka awa mwana mboka sa père d'état Papa Griffe yende azali kosala yango kasi komitungisa na ye ezali boni gouvernement bazali kotala ye kaka boye alors que bakoki kotia maboko pona oyo azali kosala ekende tango nyonso liboso na koloba lisusu nini bandeko nanga bino moko bomoni bino moko bolinga yango mutu nyonso akokota na 7e rue place commerciale awawa tout au long ya ba fabricant traditionnel areketaka yango Papa Griffe mawa ngo Papa Griffe mawa vraiment musala kitoko boye alors ça on les gamundele et puis les autres diraient mais pourquoi pas tes gouvernements balingo soutenir yete na ebita bande onanga botu na peut-être bango na ebakate na salanine na zanga pe politicien te artiste kaka mais les autres sala mawato donc ezaka pona ko informer le sous maman a dit ce Judith, Yozali maman, excellence, premier ministre, voilà, on a pouvoir, on a Papa Griffe, son excellence, monsieur le président de la République, Fatih Béton, il n'y a pas Koutanga déjà dans Papa Griffe, artiste coordonné. Mais naïe baraté, pourquoi Nazanga soutient? Pourquoi vous soutenez Angati? Nous devons combattre les Chinois, nous devons combattre les expatriés, nous devons combattre les Turcs. Pour que les Congolais là bien à faux prix et puis durable aux en manifestation aux en fête moko songolo au libala yaka en tout cas jour en les jours na au lia batutu na fête et le moko durable les à la chaussure les à la sandale les à la ceinture les à la sac les à cordonnerie na maroquinerie
attache sur les bolits le la ilk oye na dimna le moro na dimna le moro ateza le moro na comme ça le la ilk na comme ça mais pour na ninité na prendre jeunesse montante va se prendre en charge na transmettre bango la coordonnerie boninga na kufana ke na domaine nanga. Adresse ezali semoko na 7e rue Limité aux na Petit Boulevard Limité résidentiel et paiwapi basapatu ya kitoko ezali kosalema bana mboka bo pesa confiance et pa yande konabino sa père d'état Papa Grive pona kosomba biloko oyo ye azali koteka yangonde e kotombola mboka na biso pambate batu ya mayele pe batu ya créativité bazali. Tozana communiqué oyo Metelsat atindeli biso par rapport ya bozongi ya mvula après 3 mois ya saison sèche bolanda lecture na yango elongo na héritier Mapindemi. Metelsat azali ko informer public nyonso que date moyenne oyo ezali prévu pona ebandeli ya saison de pluie topé eleko ya mvula na ville province ya Kinshasa ezali bongo le 22 septembre 2024. Ezali na marge moko ya dispersion il y a plus ou moins 7 jours. Marge inférieure et supérieure pour la effectivité topé bozongi na ndenge ya malamu ya saison de pluie to ya mvula ezali ko se situer entre le 18 na le 28 septembre ezali koya bo tendance ya saison oyo etalisi ekozala vraiment excédentaire na risque ya inondation na ville ya Kinshasa kasi pona ba raison technique esengeli boyeba ke Metelsat azali ko s'excuser bulletin ya météo ekozonga kaka le 6 septembre 2024. Bozalaki ebele pona kolanda info lingala journal ya peuple pona peuple soki bosepela ki na édition ya lelo boloba merci na Igor Ting wazalaki na sima ya caméra superviseur et pa ya héritier Mapinde mais édition esima make pa ya Nathalie Kaila pe montage tozana Fabrice Lundombi ngala bino tokutana na mukolezali koya au revoir. Espace 55 na commune ya Kinshasa et tonda kibongo na ba délégué ya ba agence ya fret ya RDC. Occasion pour na CAA Nanzela ya directeur commercial cargo Faustin Mandangi ya ko-présenter bongo na ba échantillon ya ba agence oyo politique ya CAA na oyo etali bongo ba cargo. C'est ça qui opportunité oyo pour na ko présenter bango avion ya sika ya CAA Boeing 767 oyo ezali na capacité à 45 tonnes. Yango ezali véritable bomundunda pona ko permettre na bango basala bongo ba faire kitoko ndenge ka toloba bana kini ya bino société Otali aviation yango CA ya bo ezala te bi jamais vu au Congo 45 tonnes donc ndenge to aboye ata kuna na Bukangalonzo ekokoma ata kuna na Bunagana ekokoma à cause ya CA to sengi bino bo pesa confiance na agence ya CA soki to suka 3 avions ya bo na ville ya Kinshasa to na Congo mobimba to faciliter maman des enclavements na Otali ko sala ba fret ya ba colis komi tungisa meroza la soute. Pourquoi tolo ba bongo? Parce que et permettre programme à 145 territoires. Dans la place, c'est un botin de matériel. Ah ouais, 145 territoires. Ministre, Otozo Betali Solo, Benabiso, Guylaine Yembo, dans la place, c'est un botin de CAA. Et vous même 6 voitures à Minene, 6. Ce sont sur la quête, c'est comme à 20. Et même on peut quitter, c'est 45 tonnes. Il y a hôtel de matériel. Il y a moto Sengibino, vous pouvez s'asseoir à confiance. Les agences assure a démontré de quoi il est capable pour désenclaver la RDC sur le plan aérien. Donc merci, c'est un match qui toque. Oui, avec Boeing 767, en tout cas Masolé Sili. Masola Fret na Congo Sili. Papa Sibiso Moutou passe na avion, Fula qui m'a dit que mais l'autre Dieu avait notre Sika. Je sais qu'il y a une agence Nyonso, Fret Nyonso, compagnie en CAA. Papa Sibiso avion Sika, avion Motuya. 45 tonnes, en tout cas avec tonnage, en tout cas côté de tous les CPLA. Avion Boesso, nous avons mis balai dans le Congo, en tout cas, tu l'as dit pour un bébé. Nous avons conseillé à la barre de CA pour avoir aider et aider les peuples congolais. Mais aider nous sauter, Baba qui s'habille comme vous, ça a mis ça.
pour 45 tonnes au soki ezali misato na kati ya République démocratique du Congo na bandi kozala esengo makasi. En tout cas toujours féliciter bango na o basali babakisa musu basukela awa te babakisa biloko betoza nango mibale misato po faciliter peuple congolais ata mutu aza na bitabe amona ndenge akotinda yango. CAA azali véritable partenaire plus de 32 ans au service de la nation.